Concernant les mariages, on a nini na mikoloyo mabala et komi un peu trop difficile. Et puis, basi nini ma komi na ba 30, 40 ans, basako bala te, souka kout baso benga ba, azaka na mari de nuit. Olo bini na poen wana. En tout cas, mot de mari de nuit na bibe, exacte. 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 Mais si koyo mikolo basi basi baso bala te, nini baso benga ba, bazala ba mari de nuit. Qu'est-ce que tu en dis là-dessus? Bon, si koyo ko bala ya moua si esali mo bale azwi mosala, azwinda kunaye, si koyo, ce qui est allé na tango ya lelo oyo misala ekomi ya passe mobali akoso musala ndenge ni do bino basi so moni ke mbaya sana musala tema kama libala no siko obala ndenge ni sa musala so ndako ko ngodo ngo depanda ba papa na isuka papa na ba zako ba kolisi yo ba zako leso makamune so ngo ko ne suko zo mwasi ko mira ba usu mukumba kuna ba ngwa so ba zulo ba memelo charge nyo so ko ndo ba ke basi ba za très sérieux na data lelo yo avant abala il faut vérifier d'abord ce qui mobali azana musala ya ezali ba abali. Et le coup de misala est un peu difficile, mais il y a un provoquer que basi bazako bala pesate. Donc le badi na mibalo bazali que azu moi si au ko bala moi sans au ko sala moi commerce mais ne fils que ataya zo sala te mais ba vanda ensemble pour vi que ba suma na mama ke kuna ya za ko sunga e moi commerce mke mke bazu nda ko na bango bazu be bonga na bango zu place na ko vanda le bina ko wana le bisi wana bazo sala pe erreur ba papa mususu wana. Oyebike ozana musala te ozana fimwa mbongo obali opesi mwasi nayo azosala commerce mwasi azawana za musungia mobali mwasi antuka na okay, tawo ngelo bake mobali okoke na deux positions position liboso musala ezalite me age et pousani eke omoni fiancé to mwasi o azali capable ya ko se débrouiller mwa muke donc ozako conseiller ke mobali oyo azwa risque ya ko ndima kaka libala pour vi ke ne fiske entre ye na madame na ye ba yuko ko banda mo vi mo ko yango za ko conseiller ya esa bongo donc moi si en tout cas moi sa maela akolinga anda ko nezo ngasimate faut a supporter mo bali na ye ko sala commerce et puis ko sunga nda kuna ye et puis nda ko zo tambola na ndenge sengeli donc za ko conseiller ba jeune femme o ba ozali ke age na ba e pousa ni e ke azana chéri na ye mo bali nya ka e ke di bala fe salema ba ta condition ya musala te. Ya, quand ça musala na ezana ngote. Po misala ngope ba bazal meme ba. Ba mususu simwa bafuta bafuta makate. Tozo benga ka musala. Okay, ça va na comprendre, na comprendre c'est na. Bon, si ko tozo ngana lo que c'est allé mari de nuit. Est-ce que so yo ka ja ke fille azana 9 ans, 12 ans, 15 ans, 20 ans, peut-être 22 ans ke azana mari de nuit. Nana yo ka yangote. Nana yo ka. Na banani ka oza ko yo ke na ko mari. Ba na ba tuo yo bas ba fille yo sa ke ba leki ba 30 ans, ba 40 ans. Basolo banini basana mari de nuit. Pona nini baba alité. Donc so yo tali pina bien. Ba tata oyo oh, papa ne mtabala ye. No papa ne mtabala ye, papa ne asala ye. Ba papa ndeni na ko sala mwana. Donc ba tongo baso mira ko ba ke ba papa oyo. Bazana besoin ko ngolo ka ba jeune fille mike mike te. Kaka basi yo baza ke ba ko ni ba 30 40 ans de ba onka ne basi malamu ko bala ka ne. N'est-ce pas? Ya. Ne bongo tipo bango natangu azu musala. Fale azwa oya akoki baba aleki ba 30 a 40 alingi suko mona antalingo so oya sana ba aja mikemike. Oh zolo bake ba jeune garçon to ba tata to mibali. Baza ba tumoko soki azu musala amonge siko fa bala. Oria bala ba fiya ba soka zana 40 45 pa za azoki no luka ba fiya ba 20 quelque n'est-ce pas? Ba 20 quelque. Azo sala ke siko yo moi accumulation ya ba fiya entre 30 a 40 ans. Chômage comme un peu à accumuler, n'est-ce pas, pour la balle. Et puis, les groupes, on a ce que vous voyez, mari de nuit. Ma mari de nuit, mais normalement, ma mari de nuit, on a convaincu que ma mari de nuit, ça n'existe pas. Exacté. La Bible, exacté. Exacté. Na société se pone bazo ko na idée wana ko lobaka na batiki bazana mari deni. Yango kutu wana ezo sala maka na Afrique. Yawa na poto so yoka ngoba lobela muntu. Oke abala kata. Na sokina no na sina yoka na voyage en Allemagne, France, tout ça. Na sina mondi ba fille o bazali ke ba age na bango epousa ni. So ina wiko pousa na age ya mwasi na zako lobate ya komi mukolo. Me to zako zo moyenne ya mabala entre 20 à 30 ans. D'habitude, le âge peut être normal ba fille ba la yango, n'est-ce pas? So mon fille entre 20 à 30 ans à Bali peut chance ezali que ni bala 40 à 30 ans pe bazate ou ba ko bala ye parce que ba komi ko landa na ba ni mi ba age ma bala za la ka mo bala za mukolo mo sa za mo muke leki mais ce qui est plus dangereux na kam na kanisi ozana raison na place wana ke mi bali même kuta ko mi na suki pembe
soki akufeli mwasi oko mona tu alinga bala lisume wono bala ka base bazana na siku na sese seka na nespa donc c'est qui fait que accumulation ya ba chômage à côté ya ma kozanga ma bala na basi ezo de kamin entre 30 et 40 ans et la plupart ba fiu bazako benga ba mari de nuit de kona ba za innocent ba za ka na groupe na mais ce sont des innocentes mari de nuit ba existe ça. Oliana mwasi koliana ndoki ngai impresario Joaquim Zambuana nazali ko présenter émission au selon ba recherche na biso to sali awa na ndenge nazali ko tuna question na ba mama ba réponse na zui partout au monde yelinga na internet na zana ordinateur na awa ezali ko pesa nga information nyonso ezali ko funda ete li solo oyo to li kambo oyo etali mari de nuit en réalité ça n'existe pas ezali le batu kaka bazako inventé ba makamela moko lia na mwasi ko lia na ndoki pesa n'existe pas soko moni mobali opesi li kambo pa mwasi le idée yango eza malamu te mama auti ko loba awa ke yo mobali saila mayele na yo mobali mais soko landi makamo mwasi kaka eke e provoquer erreur eza buzoba na yo basi soko basali erreur na kata libala ba ndi maka yango me ba bimisa ka yango te balo baka toujours ke eza la ki faute na yo oye ba ki bien pona nini ozo ki décision na yo te donc biso yemba le faute za attention to ye ba ete basi bazana makanisa kitoko me basi bazape ba tunet ka biso ba wiko yela biso ba influence we ko ko provoquer ba erreur alo ba erreur ango so kito moni yango peu importe nini we ko ya yo mobali zo décision. Quand tu as mari de nuit, ça n'existe pas. Et ça va être comme on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, on a mari de nuit, 1960, 50, tina sekuna, ba mama, ba tata, misala ezali. To tia ko yoka ba mwana ya ba mari de nuit, na ba femme de nuit. So ki boye, yom de zako lwa ke papa wa bala bana na ye. Tala bien, bana o ya bala, bana basi boni ya zana bango. Oyo bo lo baka ete ba bala e pa papa na eke zana mari de nuit. Mimi ya zana 30, 40 ans. Bongo bala ne musa basi ba zana 9 ans, 12 ans. Se, kesu nga na zana ngo. Osko so yoka ke fi oya 12 ans, azana mari de nuit. Nana yoka ngo, to walobe lako ya 15 ans. Nanu te. Ya 16 ans, 18 ans, 20 ans. Ba zolo baka ba, oyo to ye di ete, age ne ako bala, esie sa nini. Esie leki. Esie komiko leka. Mage retar na vie ezalite. Me, fille nyonso oyo ami bateli na ye to ami bateli te metil ke azaka ba kubala te bangwana ka baza victime ya kobenga maka ba nani ba bango to azana ba mari ba bala bango na butu bazana ba mari de nuit oyo vérité oyo anga na bible et na bible place on a biso to zali ko telemela de place on ngai impresario na bino Joaquim Zambuana na zali ko representer émission oyo na zali ka ngai moko te meto zali ko zape ba question zali ko uta e pa na bino biano ezaliko ya tozaliko analyse yango tozaliko fongola mikanda ya ndenge na ndenge pe tozaliko tanga yango yango mte za kosala ete tozaliko tire conclusion na mpoko ya lelo avec mama ani mutu azaliko represente basi awa mutu asiliko yela biso recherche oyo concernant basi merci mingi mutu akende musikate. Bazoko ne kobalisa ko latsaka mi basi na basi ya libanda bazoko negrije basi na bango ya ndap hein bazoko sana teke moi si na ya ndaku let's say très bien et puis batalibana ta masomo na ebaso banga ebalobi ah o penza moi si o ifweza la moi si ya ministre o moi si nani moi si penza oyo ah batu bazo banga mais na tango pe ba moni moi si anga za très propre ke ala taka na ebi ba ko banga mimi ko tsaili toyi ba ko banga ba ko babaza balobi ke ah azwane nyoso mo ba na pesa ka nyoso. Yango vraiment faut que donc ceux qui moi si bazola c'est bientôt ngolo ba comme si j'ai exposé la mibale pas pas ba ko ba ke SR ya kanga na ko sombelo building na ko sombelo bilamba na ko peso nyonso n'est-ce pas oui ça bongo
Donc politique to conseil au peuple ça bien to là ça basse na biso très bien to kivé comme on très bien pour batali banda bazwa barrage ba attaquer te n'est-ce pas ya ba na ko tuno au peuple ça nina ngosa na au peuple ça pour nazana nyo somo bana na pesanga même si on parle dans bon côté même azana bon côté mais ba moni ya ko lata mama ko lata et puis beauté na ba ebike no femme oyo ko non. Donc, on sait que la maman est allée maintenir. Oh, bon, maintenir. Moi, ça allait faire. Bon, ceux qui m'ont pas la possibilité. Donc, pas forcément, il y a une possibilité. Possibilité, Anine. C'est même si possibilité, ça t'est. Yo, moi, il faut que la relate. Faut que ça la propre.